Ya quatre pasteurs baka na Poto, baa na nsima ne moko aza na Kinshasa. Si les quatre pasteurs de l'Europe na moko ya Kinshasa, eza mpena réseau bien planifié, papa Alvin. Bon, yo olobi, oconfirme que ce sont les pasteurs, liste na bango ezali baoyo ya Poto na oyo ya Kinshasa. Quatre ya Poto, moko ya Kinshasa, sans compter bato baserebela na église. Na baoyo baserebela. Yeba te, Congolais so okabwani na ye, azela malamu te mpana. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozola na biso de partout. Merci na baye basoutenir vraiment mosalo. Là, je vois notre papa, pasteur Feza Missia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na Philo Mukwaya Motema ya Bivens de Homo depuis Londres, pe na mama Gisèle Lukelo Motema, Lukelo Motema ya papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Un grand merci na mama Dorcas Mvango depuis les États-Unis. Donc tozozelaka appel, mama Dorcas Mvango. Nzambe alola amono esika ozolanda biso quoi. Merci na sœur Christelle au Canada, Toronto. Donc sœur na biso Christelle, Nzambe ya lola apambola depuis Canada na Toronto. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe abotokwa ye lisusu wapi. Bien aimé, na émission lelo toza na nani? Toza na moko ya bapasteur oyo ke boyebi ye très bien, que vous connaissez très bien, na nkombo ya prophète Gédéon Bekanga. Tomeka mpe kosolola ye nde amekaki mpe kointervenir lobi. Tozongisi ye susu lelo koyoka message oyo ke amemeli biso lelo. Bien aimé dans le Seigneur, affaire pasteur Charles Bostra Bameko, bamédisance, bamensonge oyo ke balobeli pasteur Charles Bostra Bameko, bien aimé, ezali complot ya bapasteur nyonso tu bozoyoka wana, eza nango lokuta. Bien aimé dans le Seigneur, complot basali contre ye, mais Nzambe alola aza au contrôle na nyonso tu mpe bavérité ezoyebana déjà. Babundisa mosali ya Nzambe te. Merci beaucoup na bino nyonso tu. Tozali na prophète Gédéon. Shalom, papa. Shalom, papa Alvin. Boni santé, ça va? Ngolu ya Nzambe ezosala. Liloba na baye bamona oyo depuis kala, liloba nini okoloba? Shalom na bana Nzambe nyonso partout dans le monde. Vraiment, que Dieu vous bénisse. En tout cas, merci beaucoup, l'homme de Dieu. Tosalaki émission ya lobi, ozali baréaction ndeni na téléphone? Oui, bato babengai ngai ebele mpona kocompléter mpe makambo tozoloba. Et il y avait des gens mpe oyo bazwaki barévélation na bandenge na bango. Bamisusu mpe baconfirme ngai: "Papa, nga mpe Nzambe atalisaki nga, papa, nga mpe Nzambe atalisaki nga." Je bénis seulement le Seigneur parce que mutu moko akoki koempocher Saint-Esprit. Saint-Esprit, pendant que Marie aa na zemi, aa na zemi, Molimo Mosantu ekiteli Marie, eyebisi eke oza na zemi. Pendant que Marie akokanisa aza ye monzwa nde Elizabeth mpe na zemi ya révélation. Donc c'est-à-dire mokolo bango baye bakutani, bazalaki na bana oyo bauti na Saint Esprit. Donc na makambo ya Nzambe, moto akokanga makambo ya Nzambe en otage aza te, papa Alvin. C'est-à-dire makambo Nzambe aosala no awa, ayebaki na Canada mpe na coin moko motu moko aza, Nzambe azosalela partout dans le monde. Donc je bénis le Seigneur parce que le Seigneur, bato ebele baconfirme makambo tolobaki lobi. Vraiment, que Dieu soit loué. Mais réaction no ekozala ndenge komona ke mosala na Nzambe oyo ke azosala un grand travail awa na mboka na biso, partout dans le monde, na mokili mobimba, mosala ya monene azosala, mais il est combattu par les siens? Oui. Donc baninga na bino bapasteur quoi. Thermomètre ya koyeba moto aza mwana Nzambe eza bitumba. Jérémie 1 19 a dit: "Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas." Donc c'est-à-dire la guerre est là, bakosala guerre, mais na dynamique ya guerre ekozala mpe ke pendant un temps operdre mpe combat, mais bataille eza na molai. C'est-à-dire guerre ekozala guerre ya na baavantage, ya na badésavantage, mais eloko na osepela eza conclusion. Nayebi abi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Likambo lere ebandaka, ebandaka bien, mais fin nango elongo ezalaka ya biso. Le malheur atteint souvent le juste, mais le Seigneur l'en délivre tout toujours. Na ndenge ozoloba fin nango, papa, fin ezala ndenge nini alors? Prophétiquement déjà nalobaki pasteur Bostra amela mai ya pio. Nde Nzambe alobaki lobi ke eza eloko moko ta sika. Ce sont des choses oyo déjà Nzambe apréparaki na début année oke makambo ya minene ekomela ye. Vous savez, Marc 7 verset 9, Bible ezoloba, elobi Jésus azokondamner bajuif, abi: "Mpo na nini bino botosa tradition na bino koleka loi ya Nzambe?" Donc pour nous, on doit comprendre une chose. La chose, c'est quoi? Congolais, malgré azosambela, mais motema mabe eya lokola traduction na biso. Congolais partout dans le monde, toza koémerger te, tozofungwama te, mpo Congolais aza motema mabe. Congolais, soki otie na entreprise étrangère, osala bien, mais ya ndeko ne faut détruire. Baosala na baéglise ya Banigérien, baéglise ya Bakenya, baéglise ya banani, baosala bien, mais lokola eza Congolais, moto abandi omata, andi asimba Europe na maboko, andi asimba Afrique na maboko wana, bakolala te. Tout le monde cherche comment détruire Bostra, mais comme la main de Dieu est sur lui, crois-moi, papa Alvin, akobima mutu mokila te, akobima sain et sauf na likambo. Mpe ndima ngai, contradiction moko ekokota kala mingi te, parce que sœur wana déjà lobi nayebisaki, oke, dans 3 mois, s'il se repent pas, akokufa. Mais bamisusu balobi: comment yo mosala na Nzambe okoki kolakela? Oza nani mpona ojuger sœur mpo olakela ye liwa? Ngai nalakeli ye liwa te, écriture. Comment ça? Mais wana okodémontrer biso. Luc 17 verset 1, que dit la Bible? Scandale ekoya, mais malheur na mutu oyo akozala porteur nango. Donc mutu akozala scandale. Donc Nzambe ti asala mokili, neti asala baéglise, neti asala makambo na ye, ayebi ke scandale ekoya. Mais eloko bato ebele babosanaka na Bible ezoloba, elobi même le porte de séjour de mort liboso église eza na effet moko te. Ebo bacomplot, ebo baarrangement humain, ebo bamakanisi nyonso, tout eza nul, sans effet. Donc c'est-à-dire, mpo na nga, pendant que je priais, l'Esprit m'a dit très clair que bato wana, Nzambe ase servi na bango nde na évangélisation. Comment ça? Base servi. Bazoluka ke konuire mosala na Nzambe, bakangisa, koboma ministère na ye. Ministère wana ekufa te, ministère wana emata lisusu. Bango nde bakoaider l'État français eyebaki ye Bostra. Donc bango nde bakomisi komoni na renommé, bango nde bapesi ye succès, bango nde bapesi ye gloire. Place oyo Bostra bayebaki ete, bango nde basali ke bayeba ye maintenant. Donc c'est-à-dire, Nzambe akose servir na bango lokola bamarchepied, bamarchepied grâce à Saoul. Saoul nde moto aprécipita Nzambe akota David na royauté, malgré David azalaki na destinée ya kokóma roi, mais Saoul nde aprécipita makambo. Oyebi, soki obundisa win, au fur et à mesure oluka obarrer route, de plus en plus akóma fort. Eh. Ah. Mais bango babanda kobundisa ye lelo te. À chaque événement, soki asali séminaire na Belgique, na Allemagne, baactivité nyonso ezalaka, soki esalami, il faut kaka ke babima, baloba mabe moko mpo na ye, batindika bandeko baleka na batelevizio, kokɔta ntina vie privée na ye, kolobela ye na bamensonge oyo ke ye kutu ke ayebi yango te, asala yango mpe te. Papa Alvin, Jean 8 verset 43 à 44, Yesu azoloba, alobi: le diable, quand il ment, asalaka yango bien, mpo yango wana nde vie na ye. C'est lui le père de mensonge. Si le diable est le père de mensonge, il y a le fils de mensonge aussi. Donc bana Satana naye bamontaka makambo naye, basalaka bacoup mpona konuire bato. Donc babundanaka te, mpo yango wana nde vie na bango, eza lokuta. Donc leur vie, c'est le mensonge. So mona Satana akosela makambo, ne te dérange pas. Babenga Jésus Belzeboul. C'est-à-dire, mutu nyonso aza na elembo ya Nzambe solo, thermomètre ya koyeba ke tu es un appelé de Dieu, il faut edépendre na bitumba ozobunda. C'est-à-dire, mutu nyonso tu, soki oza na appel ya Nzambe, oza na elembo ya Nzambe, oyeba yango par rapport à bitumba oyo diable aosuscité autour de vous. Donc c'est-à-dire, babundisa ye, babundisa ye, mais oyo eza sikoyo bitumba oyo ememi na gloire, mpo bitumba oyo eningisi monde, bitumba oyo tout le monde asutuki ayoka yango. Donc c'est-à-dire, bitumba oyo ezomema sikoyo Bostra na niveau mosusu. Parce que bango bazokanisa ke basukisi ye, bazoloba ke Bostra akokangama, akosala 5 ans de prison, 2 ans de prison, bakokanga église. Okoloba ni bango balobi ke Bostra akokangama? La Bible dit: c'est Dieu qui gère le cœur du roi. Nalobaka likambo chaque jour, Nzambe moto amanipula mitema. Bible ezoloba, ayebisi Moïse, abi: je t'enverrai chez Pharaon, mais j'endurcirai son cœur. Donc c'est-à-dire, elingi koloba ke motema moto ezalaka géré pa Nzambe. Bandeko na biso babakuka partout dans le monde, moto akɔta na distraction te. Eza mpe makambo ya wenge te. Motu moko to abundela Bostra koleka Nzambe. Ata botie makelele, ata botomboki, ata bodiscuter, mutu moko te akobundela Bostra koleka Nzambe. Bible ezoloba laki bakangi Pierre na Acte des Apôtres, badisciple bakenda babimisa mobulu te mpe baromain, mais les disciples étaient en train de prier. Donc bana Bakuk, restons dans la prière et Nzambe ye moko akosala miracle na ye. Bible dit, quand le Seigneur ramenait les captifs de Sion, c'était comme ceux qui font un rêve. Ekozala lokola ndoto na nde likambo ekoleka, bato nyonso baokamwa. Restons plus dans la prière. Bokangi minoko, ezala lokola baguerre awenge te. Nzambe ye moko os'en charge na mutu na ye. Donc mutu moko ta abundela pasteur Bostra koleka Nzambe. Yo moto obenga ngai, oza wapi? Yo nde obenga Bostra, sala mbangu. Ozoloba bon, papa. Tozomona bandeko mosusu, bajournaliste, bazosala baanalyse, bandeko mosusu bazointervenir pendant badirect na bango, bazokondamner pasteur, bazolobake bakokanga ye, bazolobake bakokanga église. On dirait ke bazondimela makambo fi wana ye koloba. Mais yo awa ozolobake, ozodémentir, ozolobake fi wana eza lokuta, eza complot. La fille en question nayebisaki yo depuis lobi en direct, Nzambe ayebisi ngai ya quatre pasteurs baka na Poto, baa na nsima ne moko aza na Kinshasa. Omoni bachaîne wana nyonso otanga na badena, soki desha Desho Dena TV, Bamamo International, wana bafils de païen. Ah, quand même bazali bacollègue, baza baconfrère. Mama aza concert na nga, ndeko wana mpe confrère na nga. Mabeni basali bango, basalika mosala na bango. Omoni mwana moto wana, semence ya Nzambe, eloko ya liboso oyeba, arespecta basali ya Nzambe. Soki omoni moto azomanquer basali ya Nzambe, aa na semence ya Nzambe te. David azoloba, alobi occasion ya koboma Saul yango abi, mais oyo aza we na Nzambe, nasala nini? Nasimbe te. Mais so omoni bato baka makambo kaka bapasteur bas'élever, kokende gauche droite te. Mon frère, yo ozali mosali ya Nzambe, oza journaliste chrétien. La plupart na bango, omoni mokili eza dominé na spiritualité. Toya batei ti toza bana Nzambe, c'est le spirituel qui dirige le physique. Bato wana ebele, renommée oyo ozwi na prière, yo ndimaka nti bato wana nyonso bazozwa barenommée na baYouTube, na baFacebook, na baTikTok, eyaka Nzambe. Qui t'a dit? Ebele wana baa na bamaître na bango. Quand bazozwa baopportunité boye, baprofitaka nango pour détruire l'église, pour affaiblir l'église. Yango nalobi ke tokɔta na bapiège ya badébat na bango te. Neti mamu wana, elle est maudite. Oh. Elle est maudite. Asala, asala mosala na ye malamu, Mamu International. Je te dis, elle est maudite. Elle est maudite comment? Azo évoluer na vie. Ne touchez papa. Oh. Que dit la Bible? Bible eza clair là-dessus. Luc 4 verset 3 à 6, diable azoyebisa Jésus, abangi Yesu tabi: si tu te prosternes devant moi, je te donnerai le royaume de la terre, parce que cela m'a été donné. Kobangaka mutu te mpo aza koévoluer na vie. Akoki kozala évoluer, aozwa bambongo. Tu connais ce qu'il a fait par rapport à son âme? Peut-être elle a vendu son âme mpo na ozwa biloko wana nyonso. Tu bana wana ozomona ebele baza bana Satana. Moto aza na molimo ya Nzambe na makambo ya bapasteur, makambo église ya Nzambe, rôle bango bazosala, c'est détruire l'église ou faire avancer l'église. Or David azotuna bi: pourquoi les héros tombent-ils? Bahéros baokoya mpona makambo ya boye. Toperdre basali ya Nzambe ebele ya minene na mboka oyo, oyo bangai batombola drapeau ya mboka na biso. Tokoma olanda banigérien, baghanayen. Na Bostra tokopesa bato nzela wana te. Nzela azobimela na, on doit le soutenir. Bostra azala lokola Moïse, biso tozala lokola baIone na baAron, ke maboko na ye ekita na se te. Mpe baJosue mpe bonzala, baJosue baa na lieu de combat, baIr na baAron tosimbi maboko pendant ke biso tozobondela, tozosoutenir ye. Il y a des gens oyo bazala na théâtre, babundele, mais libango avandeli nde la parole qui est notre Seigneur Jésus Christ. Ebele baza boye te, prophète. Na langage ozoloba, ebele ya bapasteur baza contre ye. Ils n'ont pas l'esprit de Dieu. Jamais Elisabeth na Marie bakokutana. So semence euti esika moko, bana baswana, mwana moko faza tressaillir de joie mpo okutani na ndeko no. Bitumba ndeko no eza yo, problème ekomeli ndeko no, efo telema. On doit défendre Dina jusqu'à notre dernière énergie. Tokondima te ke Dina azala violé, biso tootala. Bible elobi mwasi oyo baviolé na zamba aka na tort te, mpo ata agangi, nani akotele? Mais mwasi oyo baviolé en pleine ville azalaka fautif. Mpo il faut aganga mpo bato baosala nini, bakoya. C'est-à-dire mwasi oyo baoviole en pleine ville, c'est l'église oyo ezoganga. Biso bagardien de l'autel, il faut totelema, mutu na mutu azwa mopanga na ye. Or l'épée de l'esprit, c'est le Éphésiens 6 17, c'est la parole. Mutu na mutu azwa écriture à défendre maintenant juste cause na biso, qui est la parole. Oyo moko baserviteur, bato bayenga badéstabiliser. Donc bana Satana basangani, bayokani, bakwesa juste moko. Biso totala na miso. Bon, parle, olingi olobaki na bajournaliste Desho Dena baza bana basatana, bazocombattre. Mais papa, yo oyebi te ke bana wana nyonso tu baya bana Satana? Bon, pourquoi ozobenga bango bana wana? Bango bamikolo, aza responsable. Baza bana. Biso bapasteur toza bapapa. Mais bazondima bino te alors. Ondi kasi oyo nalobi so, moto ana semence ya Nzambe akotelemela mosala Nzambe te. Motu soki omoni azotelemela, papa Alvin, toza na Congo te, toyebi makambo nde. Mamukuta azali mwana ya évêque Mukuna, je crois. Soki aza mena mwana évêque Mukuna, seke bazwa temps koenseigner bango te na ndako, parce que mwana pasteur, faut mona bapasteur nyonso bapapa, papa boye, papa mpo okoli na ndako ya pasteur. Je vais te dire une chose: omoni bana wana ebele bajournaliste, d'ailleurs ye mpo osambelaka, mais oyebi monde oyo ndeko, le même pasteur oyo bacombattre Bostra yo wana, na minute oyo baosala nini? Baotindela bana na bambongo ti. Ah bon? Yo olingi Zwa mwa 2000, eza tout, eza réseau ti. Bazosala mosala na bango. Réseau, eza réseau. Babiloko wana nyonso omoni eza baréseau. Deso Denar. Bango badeso Denar, bamamo international, tous ce genre, eza réseau. Bazosala baémission contre pasteur. Bakobimisa bambongo. Mais Matthieu 28, que dit la Bible? Yesu asekwi, babi bato babimisi mbongo, bapesi basoda, bayibi kolobaki badisciple ne bayibi nzoto na ye. Ebandi na bango te. Mbongo ekombataka évangile ya Yesu banda na résurrection ya Yesu. Donc l'argent combat la vérité depuis la résurrection de notre Seigneur selon Matthieu 28. Bakei, balobi nini? Imposteur wana, cette fois-ci soki alobi susu, eza makasi, totia basoda. Mais après la résurrection, qu'est-ce qui s'est passé? Mbongo ebimi, babi bozwa mbongo, bokende olobaki badisciple na ye bayibi nzoto ne, pour déformer les choses. C'est ce qui se passe. Mais évangile ya Christ eza na ennemi mosusu te à part mbongo. Yo olingi oloba nini lisolo ya mo par rapport ya bamakambo ezosalama na bamédia, bajournaliste bazosala? Mbongo ezotambola. Bajournaliste mpe baza corrompu. Mbongo ezotambola, je te dis. Banani yango bazotambusa mbongo yango? Kasi les quatre pasteurs de l'Europe na moko ya Kinshasa, eza mpena réseau bien planifié, papa Alvin. Bon, yo olobi, oconfirme que ce sont les pasteurs, liste na bango ezali baoyo ya Poto na oyo ya Kinshasa. Quatre ya Poto, moko ya Kinshasa, sans compter bato baserebela na église. Na baoyo baserebela. Yeba te, Congolais soki okabwani na ye, azelaka malamu te mpana amezelaka échec. Oyebelanga nani? Prophète. Élisée, roi ya Syrie, azotuna abi ndeni makambo nyonso tosolaka na Israel ebimaka. Moko bato no abi te, na Israël il y a un prophète. En Israël, il y a un prophète. Donc un prophète, quand il y a un problème comme ça, quand tu pries le Seigneur, le Seigneur va t'expliquer tout. Makambo oyo nyonso to mundela te, eza bacongolais, étranger mpe aza te, c'est les Congolais. Basali ke bakweyisa. Bazoluka de tous les moyens. Baa na baappel te, baa bafille de Pharaon. Omoni mwana Pharaon azwaka Moïse, mais eloko ekoboma ye mpo Moïse avivre ana mabele te, parce que mama ya Moïse akozanga mbongo, mais mabele ne eya na mai, eya na mai, eya na miliki oyo mwana omelasa nini akola. Le fils de Pharaon, baa banani? Ce sont des ministres de Dieu oyo na Poto asalaka, aa na mbongo. Même na Kinshasa, il a l'argent ya osomba instrument, ya louer salle, ya kosangisa bato, ya olukela bato misala par rapport à son influence, mais il n'a pas le message. Mais obeti lisolo par rapport ya nani? Bana baya na bamessage te. Bafille de Pharaon, bapasteur oyo aza na message ya kocombattre Bostra te, parce que nous constituons le corps du Christ. La tête, c'est Jésus lui-même. Soki Bostra aza loboko, yo kozala misu, okuna kozala monoko. Est ce que monoko akolobaki nasala mosala makasi koleka makolo? Mpo makolo aloba oyo olobanga na otambola te. Donc c'est-à-dire faut batambola na complémentarité: loboko ebouge, lokolo ebouge, monoko eloba, miso emona, mpo moto asala complet. Siko obeti lisolo ya pasteur Charles Bostra. Bameko, bandeko mosusu bazotala ke pourquoi ozokotela sans ke oyoka mpe nanu mwana mwasi wana makambo. J'ai le témoignage du Saint-Esprit. Bostra, c'est un vrai pasteur. Il a l'appel authentique. Bato lelo baokoka baprière te, baokoka bajeûne te. Papa Alvin, tu vois un pasteur, hein, bato bamona yango lokola eza mosala maseki, ya mosala pasi. Bimemi combien oyo tosuscitaka na entourage na biso? Mpo mokolo moko oteyaka garçon moko, olobi: "Papa, frère, tikala na mwasi nu na ndako, boya deuxième femme wana." Garçon wana akiabi te, ngai akoma osambela. Fille wana oluka ye, basambela wapi? Bostra. Fille baboyi bosa, akomi nani? Ennemi. Mwasi wana azalaka deuxième femme ya mutu. Ngai mobali wana abingai, natiki na nga bavio mwasi wana mpo na ye. Bostra akomi nani? Ennemi. Bostra na message ne wana, lokola eza Bible loba, Nzambe ya lokola mopanga ekabolaka, lokola bato ebele bakabwani, kabwani, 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 akomi na binemi ebele, parce que Jésus akomi na binemi ebele. Pourquoi? À cause de la vérité. Mpe Jésus, bato baboma ye, ezalaka Baromain te, basala Nzambe. Basala Nzambe baboma Yesu te, ce sont les sacrificateurs basangani nde baki ofunde mpa Baromain. C'est ce qui se passe avec Bostra. Basali ya Nzambe nde basangani, babi te, toboma ndeko, toboma église oyo ya bato mosusu te. Bake kofuna na la Bango wana. Donc c'est-à-dire Jésus akufa na maboko, Jésus bateka ye mpa basali ya Nzambe. Basali ya Nzambe basangani, bateki Yesu. Nde eloko ezosalama epa pasteur. Voilà, bato basangani, bake koteka ndeko na bango, parce que pourquoi pas? Soki bango baomonaki baa na likambo ya vrai, tokosala 1 Corinthiens 6 1 3: "Parmi nous, il y a pas de juge, parmi nous, il y a pas de conseiller." Mais problème na bango, lokola baza même esprit na ye te, leur mission est de détruire. Jean 10 10, non, le diable fait quoi? Détruire, égorger. Bango bazalaka nde mpona kodétruire. Mais so olobi na ye, olobi: "Bon, Bostra akufi to Bostra aza te, sala mosala oyo Bostra ndo asala." Akoka te. Wapi appel? Wapi message? Wapi grâce? Parce que moto aza na grâce akombata moto mosusu te. Jamais omona bana mayele mibale na classe, mosusu aloba oyo nalingaki ete ka azoba moto oloba bongo. Yango masto alingaka bisalasala, c'est un orgueilleux, c'est un boye, c'est un boye. Ok. Obeti lisolo ya baancien, basali nini? Omoni mpe so baancien ya église? Oui, na baancien oyo balongwa, bato balongwa longwa na église na ye, bazokombattre maka, bazelaka échoué, parce que ebele balobaka mingi. Kende tolongwe boye, kosila Bostra yango wana, kosila ya Bostra yango wana, kosila ya Bostra yango wana. Mais baomona moto yango aémerge kaka, aza koémerge kaka. Eloko pende ezozangisa bato kimia, mpo Bostra décide place nyonso baéglise nde kozala. Nayebi te so deja betele fasombaka mapango. Alors sikoyo, lokola bia nde ozala locataire te, bato baa na beko wana, batraître mosusu bazoyebisa bato babi: "Non, non, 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 moto wana aza compliqué." Nde omoni bitumba ne eseni ebandi. Mpona achat ya parcelle na poto na oyo ya awa Ah. mpona église. Tala, yo kutu oza koinforme biso sikoyo ke osomba na poto, osomba Kinshasa. Kongola akokaka bongo te. Kongola alingaka mbongo. Omoni baserviteur Juda baza ebele. Juda oloba makambo mpona intérêt baorphelin, mais Bible ebi ezali mpo ye moko asani alia. Donc Bostra, lokola kaka oloba makambo eza na intérêt ya Yesu mpe aozwa mbongo ya Yesu, esa mosala ya Yesu, baserviteur Juda baokoka te, parce que serviteur Juda oloba bi parfum wa Marie de Magdala fai topesa yango baveuve, ndeni yo ndima bapanguse na makolo. Or Bible ebini ezalaki mpona baveuve te, alingaki azwa yango ye moko asani alia yango. Sikoyo baserviteur Juda baza ebele oyo baokoka te logique ya Bostra, mpo bapartenaire na bango bamoni bango baa basérieux te. Ils ont abandonné leurs églises. Babi te, toke mpa moto asérieux, to investir œuvre de Dieu emata. Sikoyo ye asepela na Bostra. Kasi C'est un homme à battre. Azoboma cope na bango, bandimi mingi bazo Un homme de Dieu n'est pas un coopérant. Un homme de Dieu, c'est un messager de Dieu. Bango bakomisa yango cope. Kasi yango wana na biso baserviteur de ventre, non, leur père, Jean 8 43 44, lokuta nde vi na bango. Bakomonte bamakambo ya lokuta, bakosala mosala nyonso baosala wana na bato baopesa bango bambongo. Mon frère, eza nango eloko mosusu te, eyaka veau d'or. Bana Israele oyo bapesaka Aron mbongo atonga veau d'or, bakanti baosalela Nzambe, mais ezali ya Nzambe te, botongela diable ti. Motu nyonso azobimisa mbongo ne mpona kodétruire moningano, pasteur, osalela Satana ti. Tu es un envoyé du diable, tu sers Dieu avec ton argent. Et d'ailleurs, Nzambe akausa, on a kombo na Yesu Masiya, Nzambe akausa bozwi ya mutu nyonso azocontribue yango pour détruire l'église de Dieu. Baproblème elanda bango ntongo. Donc c'est-à-dire kobanda lelo nde tosali émission kini, tokóma le 31 décembre, multiplication de problèmes. Alors yalakisa Nzambe mbongo aza nango par rapport baproblème oyo Nzambe otindela ye. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bekanga. Émission ya lobi, bandeko bamekaki mpe kopesa baremarque, mais ndeni prophète akotenir langage ya bo, mais ozo continuer toujours na langage wana, koloba ke bamakambo ekoyela bango, olakeli bajournaliste mabe. Au juste eza nini, prophète? Ne touchez pas à mes oints. Bible eza clair, Deutéronome 30 verset 15. Nzambe ayebisi Israel: liboso na bino natie makambo mibale, natie la vie, natie la mort, c'est à vous de choisir. Or ma prophétie, la vie et la mort eyaka nde Christ na Barabbas, parce que Christ na Barabbas, Christ n'est porteur de la vie. Yango na Jean 14 6 abi: je suis le chemin, la vérité et la vie. Et babengi Barabbas na meurtrier. Or un meurtrier, c'est un porteur de la mort. Donc c'est-à-dire choix ya vie na mort, Israël epona nani? Barabbas. Yango moni ntina oyo Israël eza na kimia te, mpo bango moko bapona Barabbas. Yango nayebisi bandeko wana nyonso tout, c'est à vous de choisir. Oyo akopona vie, aleka na batv. De la même manière boyaki na batv, bozonga na batv na bino, boya koconfesser, boloba ke pasteur Bostra, tokoselaki yo makambo, limbisa biso, mpe Nzambe nasani alimbisa biso. Mais oyo nyonso akosante te, akoleka mbula etesa makama minene ekomela ye. Ainsi dit le Seigneur. Ah. Azo épargne Nzambe, prophétie no ezo épargne ndeko moko te, ezala bapasteur, ezala la fille di, ezala bajournaliste, bango tu na kati. Bango nyonso tu, oyo nyonso tu, na oyo ayebi likambo, na oyo ayokaki ka ya pamba. Nzambe, bango nyonso tu, le Seigneur va le frapper. Yango nayebisi babakuke, garde silence. Eza bitumba wenge te, eza badébat te, mabolongo nde na se. Na se. Merci beaucoup. Face à Bible elobi: recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance et il agira. Vraiment. Pasteur Bostra, eloko moko ta sika na ekamwise nyonso azomona eza combat lié à l'église et à l'appel. À voilà. L'église et à l'appel. Pardon, que voulez-vous dire? C'est-à-dire eza combat oyo mutu nyonso to église ya Nzambe na se na moi, diable atika yango kimia te, mpo ezodéranger makasi. Ya mibale, pasteur Bostra na appel international. Bible elobi Nzambe asali bagroupe de 100, groupe de 50, groupe de 30. Chaque pasteur a na dimension ya onction Nzambe apesaki. Bapasteur Bostra sikoyo, le Seigneur lui a donné la globe terrestre dans ses mains. Ah bon? C'est-à-dire aa na ministère ya monde. Soki aa na motu mosusu, aa na ministère kaka ya quatre coin ya mur ya ndako na ye, ya okanisa ya okoma Bostra te. Chacun de nous a son appel, a son message, a sa mission, a aussi son champ d'action. Soki omaîtrise quatre biloko wana, ocombattre motu te. Appel, message, mission na champ d'action na yo. Merci beaucoup, le prophète Gédéon Bekanga. Bande bazolanda biso de partout, bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. En tout cas, tous les abakouk bana bonne semence, ndenge kaka prophète alobi, prière kaka, Nzambe alola akojustifie mpe abandi déjà kojustifie mosali na ye. Donc face à une situation où seul Dieu est témoin de votre innocence, ne cherchez pas à te justifier, ne cherchez pas à convaincre les gens de ce monde, cherchez plutôt la justice de l'Éternel. Yango nde pasteur Charles Bostra azoluka, azoluka justice ya Nzambe, mpe Nzambe akosala justice na ye, parce que la caméra du ciel emonaki bango nyonso tu, bacomplot nyonso tu babandaki kosala. Prophète Gédéon Bekanga, oza na message mosusu ya kobakisa concernant makambo oyo? Message na ngai eza kaka: pasteur Bostra garde mpe na ye makambo oyo moyeka nde ekende, esilaka nde mungu esilaka na biloko, eza ata na makelele te, ekende ka yango mona kimia esili. Yango nazobisa bana Nzambe de partout, bagarde kimia, que la paix du Seigneur ne quitte pas vos cœurs ni vos maisons. Ne soyez pas agités, restons plus dans la présence de Dieu. Likambo ekoleka nango kaka boye lokola mungwa na biloko. En tout cas, merci. Voilà. Arrestation mpe esalama te. Esalama te. Merci beaucoup. Église mpe ekanga te. Ekangama te. Il faut bakanga église. Nayebi so, je suis un prophète de Dieu. Ekokangama te, mipepe eyame ekotouche église te, ekosimba yango te, kokangama te, kozala wana. La bonne semence. Ekozala, ekokufa te, ekoexiste toujours, ekozala wana. Omoni, un prophète, c'est qui un prophète? Eli azoloba abi bokoyebisa Akab mbula ebandi, mais ye moko atindi serviteur ne combien de tours? Sept tours. Mais rôle ya Eli ezalaki nini? Prier. Même nous, ti toyeba makambo parce qu'on a eu le temps de prier pour lui. Et Nzambe abandi révéler makambo. Et on va continuer à le soutenir de loin ou de près. Nzambe azala na ye mpo aza moko défendre lelo drapeau ya mboka oyo. Mpo ni Congolais akokoma na niveau batibi osho te, mpo tokoyede Congolais moko te, tobabetelaki nde tomona Baganayen. Biso kaka Congolais so ande obimisa motu, biso mo bandeko ne fo toluka todétruire. Totikaka batemps wana, mais lelo na Bostra, moto apesa motu nzela wana aza te. Tokobunda jusqu'à notre dernière énergie. Nzambe abatela ndeko wana, amata esu plus haut mpona kodéfendre évangile ya mboka oyo batata na biso bateyaka. Vraiment, eloko na koloba yango wana. Mais l'homme de Dieu, nakoyoka koloba nga kutu ezokamwisa makasi. Yo olandaka pasteur Bostra, mais pasteur Bostra ayebi yo te, bosololaka na ye te. Qu'est-ce qui vous motive au juste? Soki okeye, ezalaki bozala na en contact, peut-être na ngai na boule na raisonner que non, allez, parce que boyebani na ye, apesi yo mbongo olobela ye, mais boyebani na ye te. Qu'est-ce qui vous a motivé ke olobela ye boye? C'est l'un de nous. Aa na semence ya tata. Motu nyonso aza mwana Nzambe asolo, place nyonso bakosimba ye, tolanda. Bible elobi papa moko azalaki na 100 brebis, mais na 100 brebis wana, moko abungi, atiki 99, alandi moko wana. Ndeko na biso moko baokende ne pour le détruire, pour l'égorger, biso tokanga maboko ndeni? On doit se lever pour dire non, te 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 te, koleka boye te. On le défend. Naya kodéfendre bato ebele awa ya basimbaka église. Nayaka mpo na pasteur Bostra nde sikoyo l'esprit m'a dit: va dire ça, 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 et c'est ce que je suis en train de dire. E bakosimbe te, eloko ekosalama te. Pasteur Bostra, Nzambe aza na ye na maboko, lipata Nzambe ekokite te. Si le Seigneur peut ramener Moïse avec un bâton devant Pharaon na armée mobimba, ebongo Bostra avec Dieu seul, ça suffit. Ka Nzambe Bostra aza na ye wana, esili nango. Ata gouvernement ya monde entier esangani, ye kaka na Nzambe, deja esili. Ok. Ah. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bikanga. Question mosusu eyeli nga na me okopose yango. Ozondima ministère, Nzambe atomboli, tosoutenir pasteur Charles Bostra Bameko ndenge ozoloba, mais il y a d'autres personnes oyo bazocommenter, bazotina bamessage ke pasteur aza na kibonzambe te, aza na bakisi, asimba bakisi ya Togo par rapport ya baplein partout azoleka, azobeta baplein partout, baséminaire na ata moko etika korater te, plein ezosalama, bandeko bazodéborde ti libanda. Ezalaka na Kine, aya coopérer na pasteur moko te, collaboration te, ye moko ka sans publicité ni spot publicitaire, mais atondisi partout alekani, bandeko bafidèle baye badéborde ti libanda. Plein na ye wana ezodérange bapasteur mosusu kotraiter gaga magicien. Nazongeli 4 3 6. Diable azoyebisa Yesu abi: si tu te prosternes devant moi, je te donnerai le royaume de la terre parce que cela m'a été donné. Yoka nyonso bien: je te donnerai le royaume de la terre parce que cela m'a été donné. Na apesa ye abi: cela m'a été donné. Nani apesa ye? Diable. Donc moto apesa diable akopesa mpe motu mosusu. Moto apesa diable gloire wana, akopesa yango mpe motu mosusu. Yoka sikoyo place diable alukuta: si tu te prosternes devant moi, je te donnerai le royaume de la terre parce que cela m'a été donné. Mais Jésus, après kosekwa, abi: tout pouvoir m'a été donné au ciel, sur la terre et sous la terre. Ozoyoka nuance? Au ciel, sur la terre et sous la terre. Or diable anda représente ka terre, mais la promesse à Yesu, Jésus avait trois dimensions: le ciel, la terre et sous la terre. Soki akwayaka na diable, malimité ya destinée na ye. Bato bacroire na diable, diable ayolakisa bino te mpo moto asala foule, il faut ka ye te. La Bible dit: Jésus traînait des foules et des foules, il partait de village à village prêcher la bonne nouvelle et guérir le malade. So moto ana appel ya Nzambe, osala bafoule, péché eza. Tolandaka maître na biso. Ntango bamoni bafoule te, akosala lisusu bafoule koleka, parce que nazomona ndenge ake boye. Deuxième voyage lere wana na Kinshasa, namoni milieu moko lokwa stade, lokwa nini, milieu moko très populaire. Nazomona bato ebele lisusu koleka. Oyo eza debi bango nde batindiki ye lisusu na gloire. Oui, élévation ya Yesu ebanda likolo Hérode. Donc élévation ya Yesu ebanda likolo Hérode. Hérode aboma bana nyonso de 0 à 2 ans. La abomi bana nyonso de 0 à 2 ans, c'est que na ville wana Yesu atikali mwana mobali ya âge wana kaka ye moko. Yamoni bahistorien basinspira avant Jésus et après Jésus, mpo bana mibali nyonso basilaka, atikalaka unique à son genre. Mais moto akomisi ye Hérode. Donc bakomaka na avant Jésus na après Jésus, mpo bato nyonso ya génération na mibali basani bakufa. Lokola bakufaka, Hérode moto akomisa Jésus roi, ye moto akomisa ye héros. Yango bahistorien, bascientifique bayeba bi tolobaka avant Jésus na après Jésus. Donc bango nde bakomisi Bostra gloire, bango nde bakomisi ye likolo, bango nde bamatisi ye sans le savoir. Donc bien, Nzambe ase servi na benemi na ye mpo bakomisa Bostra na gloire. Bango bazomona on dirait que basukisi pasteur Charles Bostra bameko. Bamatisi ye. Basacrificateur batekaka Yesu. So batekaka ye te, aleka na ekulusu te. Mais lelo toteyaki te. Ah bon? So toteye mpo bato mo bayokana, bateke mpo baromain. Donc bitumba oyo ebangisa biso te. Te, bobanga te, balenga te, babakuki bagarde silence, mais plus dans la prière. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bekanga. Tokomi na suka ya émission na biso. Natikeli yo caméra quelques minutes na bando bazolanda, opesi message no ya suka to exhortation pendant quelques minutes, tosilisi émission. Na koclôturer mission oyo na message moko ya délivrance ya moke. Jérémie 33 3: "Invoque-moi, je te montrerai de grandes choses que toi tu ne connais pas." Je veux dire à quelqu'un dans la vie, il y a des moments où makambo ezosimba te. Tosali baeffort, tomultiplie baeffort, tosali makambo ebele, mais quelle est la vérité cachée oyo ezobomba gloire, ezobomba problème na yo? Il y a quelque chose eza koempêche ovanda bien dans le mariage. Il y a quelque chose moko eza koempêche yo ozwa mosala bien. Il y a quelque chose eza koempêche ozala en bonne santé. La maladie, barépétition na barépétition, mosala ozwi oyo ebebi, mobali ozwaki ebebi, ozwi zemi ebimi. Toutes ces choses-là, il y a une vérité cachée où il faut qu'on invoque Nzambe. Bible elobi, Gédéon, pendant qu'ake kobattre froment, nzokande likambo azoluka eza vérité cachée ezalaki na lupangu na bango moko, c'était l'autel de Baal. Il faut renverser cet autel pour Israël ezwa délivrance ya solo. Voilà tout ce que je pourrais vous dire. Derrière ton célibat, il y a une vérité cachée. Derrière ta maladie, il y a une vérité cachée. Derrière ton problème, il y a une vérité cachée. La Bible dit: "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira." Quelle est la vérité cachée de ta vie, ma soeur? Quelle est la vérité cachée de ta vie, mon frère? Vraiment, que Dieu vous bénisse. C'est le prophète Jordan Bekanga, le responsable de la communauté charismatico-évangélique Jova Shalom. Nous tenons en contact na biso plus 243 89 69 71 785. Wana soko bengi nga moko mutu nakoyamba yo. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bekanga. Merci na bando nyonso bazolanda biso. Ozali na Canada, oza pasteur, ozali musicien, besoin ya promotion ya émission, okoki contacter biso bien avant, parce que nazozala na Canada déjà na fin du mois, au début octobre. Toza na Canada juste pour 6 jours. Oza na posa ya émission, oza na posa ya promotion, benga biso na numéro eza affiché wana, plus 243 85 28 651 46. Obengi biso, tokosala programme. Tokozala na Canada, précisément na Ottawa. Na Ottawa, oza mpe na posa bakupe nyonso, oza na posa témoignage, olingi otémoigne grandeur ya Nzambe ya pasteur Bostra, oza na posa oleka na émission, obengi biso, bien aimé dans le Seigneur, tokoyamba o na émission soki oza na Canada, parce que nazozala kuna na fin septembre, début octobre. Nakosalaka 6 jours et puis nazongi Kini quoi. Merci beaucoup. Merci na John oyo azali nsima caméra. Merci na prophète Jodéon Bekanga, donc d'être venu. Merci na bino nyonso tu. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya koloba ke Nzambe aboye tokwaye lisusu wapi na manso azosala biso. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bye, bye.